Amen. Juge. Non. Commençons d'abord par un roi, chapitre 1, les versets 1 jusqu'à 40. Ça, nous lisons à la maison. Ici, nous lisons seulement quelques versets. Un roi, chapitre 1. Nous commençons par le verset 9. Un roi, chapitre 1, le verset 9. Nous lisons au nom de Jésus. Adonijah tua de brebis, de bœufs et de veaux gras près de la pierre des Zoélètes, qui est à la côté d'Al-Grogel. Et il invita tous ses frères, fils du roi, et tous les hommes de Juda au service du roi. Mais il n'invita point Nathan, le prophète, ni Benaja, ni le vaillant homme, ni Salomon, son frère. Alors Nathan dit à Bathsheba, mère de Salomon, n'as-tu pas appris qu'Adonijah, fils de Haggi, est devenu roi, sans que notre Seigneur David le sache? Viens donc maintenant, je te donnerai un conseil, afin que tu sauves ta vie et la vie de ton fils Salomon. Va, entre chez le roi David et dis-lui, ô roi mon Seigneur, n'as-tu pas juré à ta servante en disant, Salomon ton fils régnera après moi, et il assiera sur mon trône? Pourquoi donc Adonijah règne-t-il? Et voici, pendant que tu parleras là avec le roi, j'entrerai moi-même après toi et je te compléterai tes paroles. Bathsheba s'est rendue dans la chambre du roi. Il était très vieux et Abichaj, la Sunamite, le servait. Bathsheba s'inclina et se prosterna devant le roi, et le roi dit, qu'as-tu? Elle lui répondit, mon Seigneur, tu as juré à ta servante par l'Éternel ton Dieu, en disant, Salomon ton fils régnera après moi, et il s'assiera sur mon trône. Et maintenant, voici Adonijah règne, et tu ne le sais pas, ô roi mon Seigneur. Il a tué de bœufs, de veaux gras et de brebis en quantité, et il a invité tous les fils du roi, les sacrificateurs Abiatar et Joab, chef de l'armée, mais il n'a point invité Salomon ton serviteur. Ô roi mon Seigneur, tout Israël a les yeux sur toi. Pourquoi tu lui fasses connaître qui s'assiera sur le trône du roi mon Seigneur après lui? Et lorsque le roi mon Seigneur sera couché avec ses pères, il arrivera que moi et mon fils Salomon, nous serons traités comme des coupables. Le verset 31. Et le roi, le verset 29, et le roi jura et dit, l'Éternel qui m'a délivré de toutes les détresses est vivant. Ainsi je te l'ai juré par l'Éternel, le Dieu d'Israël, en disant, Salomon ton fils régnera après moi. Et il s'assiera sur mon trône à ma place. Ainsi ferai-je aujourd'hui. Bathsheba s'inclina le visage contre terre et se prosterna devant le roi. Et elle dit, vive à jamais mon Seigneur, le roi David. Le roi David dit, appelez-moi le sacrificateur Sadok, Nathan le prophète et Benaj, fils de Joachad. Ils entrèrent à présence du roi. Et le roi leur dit, prenez avec vous les serviteurs de votre maître, faites monter Salomon mon fils sur ma mule et faites-les descendre à Guillaume. Là, les sacrificateurs Sadok et Nathan le prophète loueront pour roi sur Israël. Vous sonnerez de la trompette et vous direz, vive le roi Salomon. Vous monterez après lui, il viendra s'asseoir sur mon trône et il régnera à ma place. C'est lui qui, mon ordre, sera chef d'Israël et de Juda. Parole de l'Éternel. Est-ce qu'on peut applaudir la parole de Dieu? Est-ce que tu peux applaudir très fort la parole de Dieu? Que le Seigneur te bénisse.
Notre Père, nous te bénissons parce que tu nous as fait grâce de nous tenir devant ton peuple, transmettre la parole venant de toi. Nous te disons ce soir que nous avons besoin de toi. Que le Saint-Esprit nous aide à transmettre fidèlement ce que nous avons reçu de Dieu. Pour la gloire de ton nom et pour la bénédiction de ton Église. Dans le nom de Jésus, nous avons prié et nous disons Amen. Parce qu'il nous a fait vraiment grâce. Ça, c'est une grâce. Toutes les maliboso na bino. Waneza ngolu ko ute pa na nzambe. Waneza ba calcul ya nzambe. Amen. Merci mingi na omonier. Pour nous repérer biso place nae. Merci pe pour na yo mutoya. To bandaki déjà causé na biso depuis le lundi, vous le savez. Et batay baleka ki belé et c'est plus que nzambe ngape na leka. Soutem nanga na grand thème na biso soutem nanga zali Dieu va te réhabiliter. Dieu va te réhabiliter. Nangina ba mutu mo que Dieu va te réhabiliter. Ko réhabiliter ça dit qu'à rétablir quelqu'un dans ses droits. Donc Dieu va te rétablir dans tes droits. Ce que va rétablir, c'est établir de nouveau. Peut-être que mutuana zala ke sika wana a perda ki yango nde suko nzamba lingi ko rétablir parce que nzambe na biso azana nguya ya kokotisa yo sika bato balingi yo kotate. Iso to di kotangawa. Eza histoire vrai, mutu mo komune David, yo nanga toyebi le roi David a regnaki na Israël juste après Saoul, tant Saoul a bébisaki nzamba rejeté et dit a chercher l'homme selon son cœur, eza David. Aza mutu astambola ki a sepelisaki nzambe. Mais moko ya ba erreur à David ezaki abotaki bana na basi ebele. Bien aimé dans le Seigneur, oui bi bat mususu okomi na bokonzo, okomi na mbongo, okanisi ko sala makambo nyonso. Bien aimé ko bota bana na ba mame ebele ezako préparer bitumba lobi. Esokolo balanga amen. Et ko bota no lelo na basi ebele peut-être ozana mbongo, ozaki toko na ebite ndingo za, mais yebaka ke sima na yo okotika passe. David a botaki bana basi ebele, abotaki bana ebele, mais awa mwana liboso to mona ki eza Amon, après Amon ezaki Daniel o abotaki na Abigail, après Daniel ezaki Absalom, après Absalom quatrième ezaki Adonijah, nazo parler non les 4 premiers fils à David. Et puis bazaki na leki na bango mwasi comme on est Tamar. Bazalaki bana tata moko me ba maman différente. Bible bi mukolo mususu moko ya mwana de David Amon ayoki posa accoucher na leki na ye, peut-être leki na zalaki kitoko na yebite, peut-être leki na ye abanaki kolata mabe na yebite. Yangwana tango bazo bana bana basi lata malamu eza pona intérêt na yo. Esokolo bananga amen. Bible bi mukolo musu ya na ye malgré position na ye ya mwana roi ayoki kaka posa accoucher na leki na ye. Bible bi ka keko bi kosa même aza malade. Oyo wana za ba mibal, bi mbali sokwa lingo zoyo aza capable ya kokosa makambo ebele. Il te promet le ciel et la terre. Mais les mususu okoti na ndaku na ye makabo prometaki yo o mona ngo suite. Nazo ba mibalo ba sambela ate mais o baza o balo ba ya solo. Et so go betela ba frère na biso maboko hein. Bien aimé dans le Seigneur, à cause de papa na yeke naza malade, leki na ngaya ko servinga. Et peut-être na bango ebika kaza leki na ebisi leki ne tama prépare quelque chose que nous ko servir de naza malade. Tango akoma ikuna Bible bi ke akangi leki ne a violer. Parce que conseil wana oya kokoma tina niveau wana Bible bi ke moninga ya amonde aibisaki. Yango Bible ebisi biso les mauvaises compagnies corrompent de bonnes mœurs. Nazo bana jeune moko o azana besoin que ne musika il faut tana mutu nya ko za pembeni nayo. Amen amen. Bien aimé a violé les kinaye et puis les kamwana et yebana ki tata na bango calmer bango ni surtout parce que amona zaki mwana na ye tama pa zaki mwana na ye amona ki nanya bwaka te na bango mibale a calmer ango nzo kande Absalom oya zalaki mama moko na tama asepe na likambo wana te nzoka nde bango nyoto bana tata moko be mama différente nde na koloba asepe na likambo wana te alobi pe loko te avandi karanye azoki na motema bien aimé blessé ya 4 eza dangereux ko leka de blesser à libande yango na soki okomba na vie na yo ozoka bien aimé dans le Seigneur luka obika soko bikite e omemelo makambo mabe. Amon Absalom a médité les kamwana. Pourquoi a déshonoré les kinanga?
Ndesuko Bible bika organiser qui fête, ayebisi roi bana lusu to bakende kuna, tango bana bake kuna bazolia bazomela, ayebisi ba serviteur ne bolandaka mouvement ya monde. So bomoni ya meli ebele bokende boboma ye ngande mutu na lobi na za mwana roi mutu akosala bino eloko azati. Yango na Bible bika le cœur de l'homme est tortueux. A invité moninga, nzoko a invité pour saler mabe. Yango na Bible ebisi so to prier pour toutes choses. Est-ce que l'on a amen? Prier pour la makamunioso. O ebite na nyazana, o aza pembeli na yo, o aza libana musana na yo, na nyazana. Toko tambo na ko banga bangate, mais so ngo tambo na assurance il faut sambela pour la makamunioso. Est-ce que l'on a amen na makasi? Bien-aimé dans le Seigneur, abomi à mort et comme problème, David a perdu sous moi à mon oya kufaki. Absalom a tombé qui a kimi parce que tata na bango pe a sepela kité akeya makambe belé en bref a kufaki. Et puis il y a David de continuer na bana mususu. David a perdu déjà Amon a perdu de Absalom a perdu de Daniel pas parce que David a tiré na doni talo ko na mona liboso. Mais nous quand Bible biso David mukolo moko avant de kana palais royal atale sika nzamba wuti na ye azalaka moboko li banyam azalaka sima banyam azaki na sola banyam ndenge nzamba longola ye kuna bien-aimé nzamba za capable ya kolongola mutu na nzamba pe avandisi na trône webi ndenge nzamba avandisi na trône David atale obi est-ce que c'est normal nga David oh nazaki na sola banyama na manu ko vana na zamba na koma na trop na sananda kwa kitoko est-ce que c'est normal nga na vana na ndako moko dali richement coloré et bongo arche de l'alliance ya nzambe sana si abakapo bien-aimé basala peine de fonte mutuate ya David te mais David atali kaka esika uta atali esika komi alobi na tongela nzambe na ngai tempelo anazo mondela nzamba sisite ba Kristo abongo o na pepekine ba Kristo soko tali mayela mwana na yo osaili nzambe bola otali mobali na yo osaili nzambe bola otali diplôme nzamba pesa yo osaili nzambe bola otali kolamuki okomi na pokwa osaili nzambe bola esokolo bananga amen na makaz. Est-ce que ça na mutu moko nzamba saela bola mwazawa esa ko betela nzambe na biso maboko bien-aimé maboko akisakata asaela biso bola mo ebele. David a décidé alobi na otongela nzambe temple arche de laisser le ngona ba kapo tangu David azui ide wana akiko bisa pasteur na bango Nathan abi pasteur na komona o nzamba salela nga il faut na salela nzambe ta nazo Coca-Cola na ndako kitoko te tangu arche de l'alliance ezana se akapo nga mutu nataki mutu zanga tina esika na komia so na kanisi natali batoto kola na bango natali fabata famille na biso natali oyo nzamba saleli nga te nata ebise sala tonga. Mais tant qu'on attaque ko prier nzamba ebisi na tate David a ko tongela nganda kute David c'est un guerrier azana makila na maboko na ye na poni na ko pona mwana moko kati na ye pe mwana wana nzamba pona kinde Salomo esokolo balanga amen amanekas. Bien aimé lengena ebisa oke Salomo aza mwana oyo David abota na Bechaba isoka Bechaba za oyo azalaka mwasi ya soda oyo iri David azwaki akushe na ye abomisi mubali na ye me mwana oyo mwasi wana abota nde mwana oyo nzamba poni a remplacer David na trône lengena ebisa mutu moko na pokwa na lelo makanisi ya nzambe eza makanisi ya bato te tala ndenge batu batretaka yo eza nzamba ko traiter yo te. Bien aimé dans le Seigneur, nzamba poni Salomo ayebisi David ta muta ko régner la place de Salomo tango yoko longwa Salomo ko kuma mukonzi yende muta ko tonga temple David tellement razaki ni soif ona ko saila nzambe bola alobi nzambe atana ko tonga te na sangisa ta ba matériaux ya construction na tia ta mbongo parce que malamo yo salelinga David en tout cas e ko le kaboete nazo monde na nzambe nanga asunga yo o comprendre malamo nzamba saeli yo et puis makambo ebele to ko ko saila nzambe te ata ko saila nzambe l'église ata ko ye église to zalaka kilo parce que to bossa na bolamo nzamba saeli biso. Amen, amen. David a bien secrétaire matériaux de construction. David a sangisi yango
yango boyi histoire mwana yaki kotonga tanga koma ina boko siko David akomi mukolo David siko batie na kati ndako balukele mwana mwasi moko ashofa ka pembeni na ye David avani asaki na bana no oti kotanga Bible bike ozanda kwa avec moi que ba penser ya Nzambe zaki ndeke Salomon ndako régner wana Nzambe loba na Nzambe oyebi oyo Nzambe loba pa na yo muta ko chanjango azate tala ata bitumbo zo bunda na vie na yo ekogombe o Nzambe akoma po na yo te na ebito so yo kinga oyebi osika o Nzambe akoma po na yo ata bandoka famille na bino bako gome angote soko ndimi ngo betele Nzambe na biso maboko aza capable bien aimé Nzambe lobi Salomon muta ko régner mais bibe ebisi biso tango David azaki na kati ya ndako na ye alembi mwana na ye wana Adonija asali sous rébellion alobi te ngamu na okoma mukonzi mais Bible lobi asangisa bato akenda pas passer mon boy Abiatar un sacrificateur parce qu'il y a des vrais il y a aussi des faux pasteurs sunganga yebisa voisin il y a les vrais il y a aussi les faux surtout mikolo il y a les vrais il y a les faux parce que bitambola tambola ba na Nzambe siko okwe na maboko ya lu akia partager na Abiatar Abiatar lobi c'est une bonne idée le quoi tata na bino si alembi na ye yo mutoza mukolo okoma mokonzi nani ayebi soki soko botama liboso na ngando ko buzala malamu kolekanga nani ayebi si yo bon makanisi ya Nzambe eza makanisi ya bato te yango la nde tata na ba David tango balobi ke bakokomisa mutu mukonzi akobimisa ba mikolo akanisaki ke po mutu a régner fois na mukolo ezali kamba agité ezali kamba ngolo ya Nzambe likola bwana na bomoto atika ngolo na Nzambe esala o makambo esala pa ba mikolo na yo te e pa ba yano basimba to yo simbango o tata na yo azwa to yo zwango o tribu na bino bazoto zwango au nom de Jésus. Sadok Abiatar a ebisi Adonija Salabongo oza mukolo a organisé fête Abiatar sacrificateur Abiatar ya sali ba cérémonie belo biki na kacha fête wana abengi Salomon te abengi pe nata pasteur na bango te abengi ba bato bazo kumisa ye Adonija nde roi Adonija nde roi Adonija nde roi bazo beta mabok na ebite pendant combien de jours basala kiango Becha besika zalaki avanja zolela. Nangine bisa mutu mo azoka nga kolela na yo e o changer situation na hote. Na ebite so na bi kolela na ko changer situation na hote. E o person de malade o kufi no avant o tiki biso to lia ba Thomson na biso. Tala passé kondo alobaka kolinga mutu aliela yo eloko monela pasi te. Tala parce que on a bête episode sur le maman moko boye oba ina kufi atika ina bana koboko la maveve koboko la bana eza facilité abi pasi menza bazo ko accompagner ye kaka souci zoka ndebele me biloko mususu ko etiki yo c'est plein na oza nango ta po oyo ko bongisa yo eza oyo etiki yo te ko bongisa eza oyo oza nango ya wana nde jefte ta accompagner ki makambo ba bengani ye ake ako sepene na ba voyou abiso bande kulanga ba boyenga me ba voyou baninga na kovanda kati na ba parce que on a bi maman na ba koto ko boko la mwana koto ba souci koto ko boko la mwana koto ba souci epesi malade akomi pe malade pe bana ba koli abi maman na tango bana ba kwani ko sisa ba classe ba akufi tellement que souci lié ye kuna na kati parce que on a ba invité bango na mariage ya mwana ngo abita on a ke mariage on a koti kaka na kati ya salle de fête mudelo fête ezalaki ayebisi mama ni tobi matokeni mama banya bito kende wapi to fête bito kende pour moi so amona passe na bano ya zate bato musu bazolia na place ne nazo bondela Nzambe yo muto kolia na place no azate na bi yo moko kolia ozolona Bible bike muto aloni akolia esa koloba na nga amen na maka. Bien-aimé dans le Seigneur, Adonija zo sepela kaza mukonzi. Becha bazoyo kama. Heureusement Becha bazaki na une bonne communion, collaboration avec son pasteur. Bien, c'est très important. Vous allez malamu na pasteur. Pasteur na bango nata, ayoki ka fête mo za kuna nini Adonija ko mukonzi. Et bani mo Adonija ko mukonzi. Ake pa Becha ba. E bisi Becha, oyebi ka Adonija ko mukonzi. We bona sani. Bosuko ngala osani nani
Nathan Lobino, oh, ils ont dit Kamorosal. Yakane biso du Kamorosal. Lucas a dit à l'audience, Kende n'est pas celui qui a fait la promesse. Quand on a quoi David, Yebisa David, n'est-ce pas que tu m'avais promis, c'est mon fils qui régnera après toi? Betchabakei, on a déjà mon année à perdre. Mais il m'a tout belé ba perdre. Oyo nzamba bongi sapo na bango. À côté nanda kwa ya Salomon abi roi, vive éternellement. Roi Lobine, quel est ton désir, Betchab? Abi roi, je ne sais pas ce que je bossane. Moi, je me souviens encore, une telle année, nous étions en chambre avec toi. C'est mon fils Salomon qui régnera après toi. C'est mon fils Salomon qui va te remplacer au trône. David a dit oui, c'est ce que j'ai promis. Adonija a commis roi. Adonija a zana trône. Mais David, le fils de Salomon, le fils de promesse, a zana se. David a bêti les bons du grand messabi. Il y a solo ne na solo ba. Mikolo Adonija na Adonija, bazo tambuse na cheval, bazo betele mabo. A ça ici ba fête ne biso to kete. Faut faire quelque chose. Aliwa Adonija za nango, ce qui yokufi a robomanga na Salomon. Bien mais David a bêti les bons de la messe. Abi ngana sala promesse. Oye ko mama et c'est ko mama. Mutako chanjango asat. Abi bengelanga sacrificateur Sadok. D'ailleurs quand tout ka Adonija ba Nathan déjà à côté par roi. Abi roi makambo yo becha bazolo bezer solo. Da Salomon azana se David azali kolo. Pardon. Nani Adonija azali kolo trop. Eza solo da David abi c'est ça. Tala nazo lobali sous ba penser nanga pe volonté nanga. Muta renya prenga eza Salomon. Nzamba ebisaki nga Adonija te. Nzamba ebisaki nga Salomon. Bozwa suko cheval nanga. Oui bien Adonija mata cheval mais mata cheval a roi te. Et sokolo bananga amen amen. Abi bozwa trône cheval nanga. Bozwa bilamba nanga. Bo lati sa Adonija. Ayebisi Nathan. Bo sala ba cérémonie. Bo tambouisa Adonija mboka mobimba. Bo loba voici la personne que le roi avait choisi. Tala. Oh yaya ki liboso Adonija. Ce n'est pas la volonté du roi. Volonté ya roi ezande Salomon. Bibe ebisi biso tango basali yango Adonija sika zalaki atuni makelele wana nini. Abi makelele wana eza roi alobi véritable remplaçant na ye eza Salomon yangwana batu basa bibe bisi biso tango Adonija ayoki bongo akimi esokolo balanga mena maka esoyiko betela nzambe na biso maboko obeteli nzambo asa capable ya ko réhabiliter mutu aza capable ya ko rétablir moto aza capable ya ko zongisa mutu na makambo a perda. Bien le temps où nazo tanga makambo na la biso ki kutu David un homme comme moi et toi asa capable ya kokokisa maloba na ye. Mais Jésus-Christ est plus puissant que David. Jésus-Christ est plus fidèle que David. Jésus-Christ est capable que David. Et ce golo bananga mena makasi bien-aimé. Na yebi eloko nini oyo nzamba prometa biotenglanga. Peut-être au perda. Oui, mais Salomon a perdu qui pourquoi? Et ça n'a pas comme c'est comme la bomoya moi la moto éviter pourquoi comme Elio. Ndenge ba bisi biso likamba Jephthé botamina bandeko na ye et comme il a hérité bandeko ba biko oko hérité na bisote ozamona makam botunanga. Qu'est-ce que Jephthé avait fait pour abima moi la makam? Et l'on ni Jephthé sala, erreur ni Jephthé sala, faute ni Jephthé sala pour abima na position oyo eza ko humilier. Et ça n'a pas tout belé katina biso bien-aimé. Et ça n'a makambo yo perda. Makambo ni ngo perde ça makambo parole de Dieu lobi, mozo mona ngona bo moina ote. Okoyi ko vanda bo réfléchir, au sale examen de conscience, au tali passé na yo, au tali présent na yo, ozo mona te pourquoi na koyi ko perdre biloko oyo. Méchanceté à mokili. Et ko sala pe mutu. Sans ka sala mabe a perdre biloko azana.
Et ce kolo bananga amen amen. Et c'est ça la mutumunga zo comprendre makamuna zoloba. Na tous les c'est ça la mutumunga zo comprendre nga awa. So ko comprendre nga obeteli nzambe na biso maboko. Ndenge Adonija, ndenge Salomon a perdu qui place na ye, je ne sais pas pendant combien de temps, la Bible nous dit pas ça qui mikolo boni. Ndenge on a pe nani Jephthé a perdu qui esika na ye. Asale lokote ka po botami mona makam. Ezana makambo ebelende na otikoloba na bomoya bana batu ba perdre yango. Jephthé c'est à cause de l'origine à cause de la position à botamelango ezana batu belé à perdre à cause de l'origine à cause de la condition physique peut-être na niveau d'études peut-être état civil ba condition sociale à moto et ça là que moto a perdre malgré maloba na nzambe zawa anodija amati na trône Salomon azanase Adonija c'est la volonté de Dieu. Mais pardon, Salomon, c'est la volonté de Dieu. Mais Adonija, ce n'est pas la volonté de Dieu. Et ce que nous avons amen. Bien-aimé, na yebite, na naza na trône ya vie na yo. Eza Adonija, to eza Salomon. Na naza na trône ya libala. Na naza na trône ya makambo zomona. Est-ce que eza Adonija, to eza Salomon. Na lingi na yebisa mutu moko na pokwa na lelo. Soki Adonija ndaza na trône, eza likamba kolela te, notre Dieu règne encore. Il est sur son trône. Aza capable ya ko réhabiliter yo na pokwa na lelo. Nazolo wa ke nzambe na biso, aza capable ya ko kitisa Adonija, ya ko so Salomon, amatisi na trône. Tangu nazo bondela na pokwa na lelo, tika Adonija ya vina yo akita, Salomon amata. Adonija ya ndaku na yo akita, Salomon amata. Au nom de Jésus. Et ce que mette la nzambe na biso maboko. Bien ne mette la Seigneur. Nzambe la lola. Akitisa Adonija, amatisa Salomon, nzamba ko réhabiliter yo parce que oye komama et si e komama muta ko effacer ngo azati. Ba problème ya fina yo. Peut-être makambo za noir, mais tika na biso yo yango nde ko effacer makambo nzamba komate. Bitumba ya fina yo e ko effacer makambo nzamba komate. Ezokolo balanga amen amen. Ezokolo balanga amen na makasi. Ezoko betela nzambe na biso maboko. Oya za capable ya kokitisa Adonija akomatisa Salomon. Adonija kita Salomon mata. Nazobondela nzambe na ngana vina yo. Adonija kita Salomon amata la trône. Bien-aimé dans le Seigneur, c'est possible. Mutu na trône ya vie omona Adonija. Aza courageux, mais ils place na été. Nalobi Adonija aza courageux, mais ils place na été. Nazo bonde na nzambe na 5 jours à prière ya mois d'août. Adonija sengeli akita. Salomon sala nini amata. Il faut nzambe a réhabiliter yo. Soko ndimiango obeteli nzambe na biso maboko. Oya za capable ya ko réhabiliter yo na place na yo pe Adonija. Oui, mais tant que Bechaba, bangona Salomon, basaki ka wana ko sala basusi, basaki wana ka koyoka mawa, basaki ka wana ko kimi église, mama eponyo zo yate ba problème. Tangu niyo sozo kima, tangu niyo sozo sala mawa, tangu niyo tozo lela, anodija zo ya makasi na trône, nzo kandeza place na it. Esengeli akita, Salomon sala nini abat. Oyo nzamba lobala bomoyi na yo ekokokisama certainement na bandeli oyo nzamba loba ekokokisama certainement na bandeli oyo nzamba loba ekokokisama certainement. Bien-aimé, ata misu na yo zomona makamusu bibe bisi biso iso mokosa na Genèse chapitre 38 mona mwasi moko komone Tama. Histoire na yo tango na Genèse 38 azaki na zemi Bible bitanga komi na pasi ya kobota aki kobota mwana ya liboso abimisi liboko komo na ye zera ngola sa éclat abimisi liboko femme sage étant que technicienne
a tenu compte ya likambo alobi ka tena compte de ça et ça et ça muta ko botama mona liboso eza zera akangi kitende na loboko. Mais je ne sais pas eloko ni esalama bien aimé oyo nzamba lingi pona yo ekokisamaka na ebite na bi o nzamba linga pona yo ekokisamaka bien aimé na yebi likambo nini esalama te Bible lobi ke zera azongi si loboko na kati ya libumu mama na yebi eloko nini esalama te sage femme taka zo zela ba akanisi ke zera mutako bima liboso nzoka nde pere oyo azalaki koko ya Yesu Masiya yenda bima zera bakanga ye lamba me abima liboso te nazoyebisa mutu moko peut-être ozana mutu akokanga yo elamba te bapesa yo chance te kobima me nzambe na biso azana makoki akobimisa yo nalobi nzambe na biso azana makoki akobimisa yo nazana nga na mutu akotyange elamba te me nzambe na lola akobimisa nga atika nzambe abimisa yo liboso nazoloba nzambe abimisa yo liboso au nom de Jésus. Bien aimé oyo nzambe alingaki ekokisamaki Salomo amataki na trône yango na biso bisa mutu moko ke o nzambe alinga mpona yo ekokokisama certainement na bandeli na bi o nzambe alinga mpona bomoi na yo ekokokisama certainement. Salomo atoni kitaki nzambe réhabilité ça. Quelques leçons bien aimées na likambo tala leçon liboso soko moni Salomo Adonija na trône kolela te kene kotala mutu asalaki promesse yango nzamba pambolo poko ya na yo awa oye liboso mutu asala promesse anazobondela nzamba yoka yo na pokpa na lelo parce que otiki nyonso oye pa mutu asala promesse esoki komi betela pe yo moko maboko mama oye pa mutu asala promesse. Biso toza bato tobundaka na manzoto te toza bato yo towelaka te mais tokendaka epai ya mutu asala promesse. Notre Dieu règne encore, il est sur son trône capable de détrôner Adonija et de réhabiliter Salomon. Tant que kovanda na ndako tant que kolela mama situation kotikala ka ndenge moko mais ce qu'on y est pas moto à la promesse, aza capable, yako kitisa Adonija, pe yako réhabiliter yo. Yango nazo bonde na nzambe na prière oyo, nzamba réhabiliter yo na place na yo. Eloko mi baina ningi na loba. Même Jephthé avait perdu, nzamba réhabiliter que Jephthé. Jephthé avait perdu l'héritage de la famille. Mais il a hérité tout un pays. Et ça comprend de Marmana Lobi. Jephthé a perdu l'héritage de la famille ya famille na bango. Maintenant on nzamba réhabiliter atie likolo ya pays mobimba. Atika nzamba réhabiliter yo okende au-delà ya makanisi na yo. Na lobi nzamba ko réhabiliter yo okende au-delà ya makanisi na yo. Au nom de Jésus. Oui, auto perdaka so to pas nzambe. Jacob, il a perdu son fils. Son fils est Joseph, un jeune garçon, pauvre, un jeune garçon. Mais la Bible nous dit, le jour où il avait retrouvé Joseph, il n'était plus le jeune garçon, mais il était un homme qui régnait dans l'Égypte. Atikanzame abakisala okoleka oyo bungisaki nalobi nzamba pesa yo odela oyo bungisaki nazoloba nzamba pesa mutu moko odela oyo bungisaki nzambe na biso aperdaki un seul fils. Bible lobi que Dieu a donné son fils mais tant qu'il a récupéré louange ya mokili mobimba yo okozwa odela oyo perdaki. Jésus-Christ a perdu qui corps na ye o ezaki corps moko limité mais mutango aki ko retrouver ngo ezaki corps ya gloire o ezaki suna besoin ya porte pour que les sika ba disciples bazalaki te azobima na kati ya mi nazobondela nzambe na nga na pokpa na lelo tangu nzamba ko réhabiliter yo apesa yo esika ya gloire. Job avait perdu malgré la sanctification. Malgré sa justice, a perdu qui bananaï 10, a perdu qui richesse naï. Mais Bible lobi,
mokolo nzambe aki ko réhabiliter apesi bana ya kitoko ya mayele koleka oya bungisaki. Tika nzambe nanga apesa yo ya kitoko ya mayele koleka oyo bungisaki. Na bandeli nzamba pesa yo ya kitoko ya mayele koleka oyo nzamba bungisaki. Soki fiancé moko boya yo nzambe pesa yo fiancé asiko ya kitoko ya mayele koleka oyo kima yo. Soko bungisaki musala nzamba pesa yo musala ya kitoko ya mayele ya mbongo koleka musala oyo bungisaki. Soko ndimiango beteli nzambe na biso maboko. Soko zondi mo beteli nzambe na biso maboko. Azana makoki ya ko aider yo réellement. Na bandako le bakaba secret. Secret, monsieur bien-aimé, il faut connaître ce que Dieu a dit pour toi. Il faut connaître la parole de Dieu. Oui, bien-aimé dans le Seigneur, muto ayebi o nzambe aloba pona ye. Azalaka kimia na tango ya épreuve. Bible ebisi biso ke becha nani na tatango ye pa becha ka manaki kotuna ye David alobaka na yo nini? Ngape na tuni yo nzambe alobaki na yo nini? N'est-ce pas que David a le bac na yo moi na no mutako régner? Et le mususu o yesala ke Betshaba azonga na ba droit na ye, c'était sa complicité avec l'homme de Dieu. Oui, Betshaba na kidi malafa ni kazole la muto ki kola musa lobi na ezaki passer na bango na tabi na talo bino zolela ti wapi. Va voir celui qui a fait la promesse. Et sokolo balanga amen. Esokolo balanga amen à ma case. Bien aimé nabitumba ya vie na yo soko côté sur l'homme de Dieu au récit. Na ebito soko yokinga. Yango Bible biba o ba kondimela nzambe ba kozwa makasi. Mais bo ba kondimela basali na nzambe ba au récit. Na bandeli. O ba kondimela basali na nzambe ba au récit. Bien-aimé, Moutoua Songa Betshaba na likambo. Et c'est la complicité naie avec l'homme de Dieu. Betshaba c'est la qui dit bah l'homme de Dieu n'a que qu'on la moussaye bien-aimé. Yangon zamba lobi tondi me la batu oyo. To tchela bango motema et longo la bango tokolonga. Raison moussou bien-aimé, c'est la prière. Betshaba akenaki ko sambela. Voir l'homme de Dieu, c'est prier. Ne tuer ko sa na pokwa na lelo. Tika nzambe Israël ayoka yo a remettre yo na batwa na yo. Na bandeli. Na lobi nzambe Israël ayoka yo a remettre yo na batwa na yo. Na zonge lisusu nzambe Israël ayoka yo a remettre yo na batwa na yo. Soko ndimiango beteli nzambe la biso moboko au prière pied de pied. Prière bien-aimé dans le Seigneur. Et ça la makasi bien-aimé dans le Seigneur. Passez ici tate biso kala lobi prière. Et ça le kola osana baoba moko munene liboso na yo ina machette. Osali 3 jours ya mois de janvier pa au moni réponse était mais léger côté. De sous fin du mois de février. O yesu pa au moni réponse était nzeta baoba côté. Au vendredi sous. Mois de mars sous oye papa yango nazo monde na nzambe na mois d'août oyo nzete ba oba ekoya liboso na yo. Na lobi ba prière à mois d'août oyo ekoyi sanzete au nom de Jésus. Nata ebisi Betshaba kolela te kosala ba suscité va voir celui qui a fait la promesse yenda ko réhabiliter yo neti yo na pokwa na lelo nzamba Israël o ya sala promesse Bible lobi kaza mwana na mutu te po akosa o ya loba akokisaka yango tika nzambe akokisa ba promesse na ye na bomoi na yo akokisa ba promesse na ye na libota na yo akokisa ba promesse na ye na musala na yo akokisa ba promesse na ye na ndaku na yo akokisa ba promesse na ye au nom de Jésus. Parce que oh nzamba loba atezo simba tozo mole simba te simba kaka. Un jour m'a passé moi ya communauté na biso. M'a passé à communauté na biso après ça nga 10 minaye. Biso communauté na toza na ndenge na ngotambola ezane communauté. Bino boya na madimi na bino et na na finance wala za ndenge na bino za pe mabete na ndenge na bino. Mais biso na ndenge na biso ba passer nde baliati. Et bon, ye, bon, na permission mobile na ye, apesa nga ba 10 minaye. Mugo mususu. Na monika benga terre na teka na zan. Mama ifeto za.
ateka bemponge ngabi naza na ville ya mama leki na nga wana magasin ngana lobika nzambe nanga nako benda kaka na malosa déjà programme tango opesa nga na yebiloko ndina okota na magasin na nsoma o sekandi eza ndenge communauté na biso etambusa. Amen, amen. Ah, isso go bete nga mabota tata mo na okena oko sisi. Na komi kuna bina mama Yvette. Eloko na bengi yo na lakisa yo. Tala ba éponge na nga ndenge etuli. Oya chaki liboso magasin. Yakana ke lakisa ya 4 akotisi nga na 4. Tala ndenge ba éponge na nga etuli. Tala éponge ya mwasi ola kutata mupangano ba osomba ngo. Yanga ba osomba te. Simalabila nga et pourtant na pesa ka 10 na ngai. Nga binzambe nango ba kosanzisa ngati ba kobengela nga basoda bakanga na zandu te se. Amen, amen. Amen, amen. Même ceux qui ont moni Adoni janda za na trône, nzamba za capable ya kokitisa ya matisi Salomon. Na bandeli. Ceux qui ont Adoni janda za na trône, nzamba za capable ya kokitisa ya lobani Salomon. Bible lobi mutapesa ka 10 na ya pambolama. Nzamba ofungula église du ciel, nzamba osala différence. Nazanga imaloba ko loba. Na yoki ye kaka esili. Nabi merci. Azu sumbonga pesa nga transport. Ah. Nzambe nanga. Merci pour bengeni nga basoda na kasenda ko bengena nga basoda na zana. Na yenanda. Nzambe yopi maka mosalaka. Tolongo la verset biblique ko lobi ke so muta pesa dimi ya opa mama. Poni yulu kila batu makambo yuba mona ka ote ba mona ande biso. Yose invisible mweba bambo libangi sate ba yako bambanga libanga. Pardon, sala biloko na yo. Il faut donner déjà kita. Salomon sala nini. Na lobela nzambe pardon. Soki boye so ka yena 10 na ko boya na nga. Wale za ko lukela nga makam. Menzambo to sambelaka. Aza mayele koleka biso. Na bandeli nzambo to sambelaka aza mayele koleka biso. Naza ko insiste nzambo to sambelaka aza mayele koleka biso. Nzamba yeba yike mwasi wana zakira mama ka moko nzoko ndi nzamba bandeki ko bombela yende bambongo wa. Bon tango nzamba yiki ko benga na donija na 3. Abenga mama Yvette esili ngalobi nzamba kosaka te nazobondela nzambe nanga pona ona pokwa na lelo adonija o aza na trône akita Salomon sala nini amata nzamba zongisa yo esika o nzamba bongisa pona yo parce que oyo nzamba loba pona yo ekokokisama certainement dazobisa mutu moko azala mawa pona donija azala trône kobanga te kala mingi takokita Salomon komata place na ye zana se Salomon place zana ye likolo po oyo nzamba loba bandoki bakochanjango te esepelisa nzambe na pokwa na lelo akitisa donija amatisa Salomon na bomoi na yo na kombo na Yesu tolobi amen. Est-ce que mutu moko iko telema sikoyo iko telema poto kitisa tozo ke de pas mutu asala promesse lelo na pokwa na lelo a donné jakita oza la réhabilité na place na yo oyo nzamba loba ekokisama ma bible lobi maloba na nzambe eza lokola mbula soko ekiti e matezonga ke pa na nzambe te sake polisa mabele. Bien aimé, tozo pambola nzambe na biso d'abord pour la fidélité na ye. Ozo nzambe nazo pambola poza fidèle. Yo soko lobili kambo okokisaka ngo. Nazo pambola pour makambo nyonso loba ponanga ba promesse na yo ekokokisama certainement. To bando sambela nzambe ozo beta maboko ozo pambola nzambe. Eso ko iko pambola nzambe. Oko iko pambola nzambe. Pambola ye. Pambola nzambe. Ozo pambola nzambe.
Ozo pambola ye le Dieu fidèle. Ozo pambola ye po aza fidèle. Ozo pambola ye po akokisaka maloba na ye. Ozo pambola ye po oyo alobe kokokisama. Mutu akoboma maloba na Nzambe aza te. Mutu akolongola maloba na Nzambe aza te. Bandoki bakoki te. Médecine ekoki te. Bato mokili bakoki te. Oyo Nzambe aloba mpo na nga yango nde kokokisama. Ozo pambola Nzambe. Ozo pambola Nzambe. Azana makoki ya korehabilite yo. Azana makoki. Azana makoki. Azana makoki. Azana makoki. Azana makoki. Pambola Nzambe. Azana makoki ya korehabilite yo. Azana makoki. Ozo tombola ye. Azana makoki. Ozo tombola ye. Azana makoki. Ozo tombola ye. Azana makoki. Ozo tombola Nzambe. Azana makoki. Ozo tombola Nzambe. Azana makoki. Ozo tombola ye. Ozo tombola ye. Au nom de Jésus. On viendra te chercher. Jour là peut-être Salomon a qui nanda kuna souci azolela. Amonika la délégation que vous t'es pas à roi. Kolobane Salomon yaka. Aujourd'hui tu seras rétabli na ba droit na yo. Toke pa Nzambe na biso bien aimé aza mutute. Salomon azawa pinavina yo. Nabaki Salomon c'est la volonté de Dieu, c'est la parole de Dieu. Adonija c'est la volonté de l'ennemi. Ce que Dieu n'a pas dit pour moi. Yangwana Adonija. Ozuki no be pa Nzambe. Ndenge nini Adonija za na trône mikolo ebele boy. Loba na Nzambe na pokwa lelo na linga Adonija kita Salomon mata ozo beta maboko. Ezo dépendre ndenge yo ko sambela. Adonija yo ko sala nini na vie na yo. Adonija yo ko sala nini na ndaku na yo. Adonija yo ko luka nini. Lelo akita oyo Nzambe alobande kokisama. Lelo Adonija kita ozobondela Nzambe. Adonija kita. Alléluia. Adonija kita. Lelo azokita. Malade ezolongwa. Etika place nango na guérison. Célibat. Etika place nango na mariage. Stérilité. Etika place nango na fécondité. Pauvreté. Etika place nango na richesse. Lelo. Adonija kita. Adonija kita. Bondela Nzambe. Adonija nandaku na yo kita. Salomon de Amata. Salomon de mwana ya promesse. Salomon de volonté ya Nzambe. Salomon de parole de Dieu. Salomon kita. Salomon kita lelo. Salomon kita. Salomon kita, Akita, Salomon kita, oh Nzambe, Adonija kita, Salomon mata, na bobo inanga, na ndaku nanga, na musala nanga, oyo Nzamba loba, eko kisama, kola la, lelo, Adonija kita, Nzambe nanga, lelo Adonija kita, na musala nanga, Adonija kita, na ndaku nanga, Adonija kita, au nom de Jésus. Bible lobina biso, tokozala mitu, mais tokozala mikila te. Mutu eza Salomo, mukila eza Adonija. Ozoloba na Nzambe eza maloba na yo nakozala mutu nakozala mokila te banda ko sambela loba Nzambe nakozala mutu nakozala mokila te kola la eso ko sambela Nzambe loba nakozala mutu nakozala mokila te. Oh Adonija kita bien aimé. Ezo dépendre ndengo yo zo kendo ko yebisa roi. Ozo dépendre ndengo zo solola na roi. Natalo bina bechaba kende ko rappeler roi. Rappeler roi ba promesse na ye. Olobaki na kozala mutu, na kozala mukila te, na kozala mutu, Nzambe, na li kozala mukila te. Au nom de Jésus. Nakozala mutu nakozala mukila te.
Kola la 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 la. Nakozala mutu nakozala mukila te. Au nom de Jésus. Ozoke ne koyebisa mutu asala promesse. Alobi na ye, alobi na biso. Tant que tokoto samaloba na ye, nyonso tokosala ekopambwama. Balobi nyonso tokosala ekopambwama. C'est-à-dire na ndako na yo kopambwama na salon, kopambwama na chambre, kopambwama na cuisine, na musala no kopambwama, na nzela wenzo kopambwama, na bilanga no kopambwama, bana na oba kopambwama, mobali no kopambwama, mwasi no kopambwama. Soki totosi liloba na Nzambe. Yozo bana Nzambe biso tozotosa liloba na yo. Tolingi pe tomona lipamboli yango na bandako na biso to bondeli Nzambe, bandako bondela Nzambe. Loba yo lobaki. Yo lobaki. Olobaki. Ah, onazo yo kayote bien-aimé. Loba na Nzambe yo lobaki. Olobaki songi na kotosa liloba na yo. Nyonso na kosala kopambwama. Bana nanga bakopambwama. Ba mobali nanga kopambwama. Ndaku nanga batu bakopambwama. Olobaki na biso. Na ndaku na yo komba kozala te. Olobaki na biso. Yawe Nzambe. Misala ya maboko ekopambwama. Eso koiko sambela. Loba Nzambe apambola misala maboko na yo. Loba Nzambe na lingi kopambola ma. Kokakakakaka. Au nom de Jésus. Nzambe alobaki na biso. Alingi to prospérer à tous égards. Comme prospère l'état de notre âme, que nous soyons aussi à bonne santé. Oso réclamer malobana, banda ko sambe, banda ko rappeler Nzambe. Loba Nzambe, santé sa promesse na yo. Loba Nzambe lobaki nanga. Ko la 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 la. Bayonde olobaki. Dilakana yo koko. Bondela bien-aimé. Nalingo bondela. Nalingo bondela. Oh la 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 la. Alléluia, papa et papa. Yoka. Au nom de Jésus. Yoka. Tozo koma na suka. Nzamba lobi na biso. Bakobundisa biso. Bakolonga biso. Alobi que tout homme forgé contre vous sera nul et sans effet. Ozokene ko rappeler yango moka héritage Nzambe apesi biso batu bakoyana bango kobundisa biso mais bakolonga biso te ba arme nyonso bakoforger contre biso ekozala sans effet bandako loba na Nzambe bangunda nanga bakokweya bangunda nanga bakokweya bangunda nanga yebisa Nzambe. Alléluia. Bakuna nanga bakokweya baolonga ngate loba na Nzambe bakolonga ngate loba na Nzambe bakolonga ngate loba Nzambe bakolonga ngate bakolonga ngate bilakana yo Jésus bakokudisa ngabe bakolonga ngate bakokweya banguna nanga bakokweya bakotata bana. Yoka, tosukisa. Tosukisa. Bibe biso. Ezala mutu moko asalaki motambo. Pona muninga Mardoché amana sayeleki motambo. Mais malobala Nzambe kokisamaki. Amani nda kufa na motambo wana. Mardoché kufati. Ozobondela Nzambe, ozoloba batu nyonso basela kanga motambo wane kanga bango moko au nom de Jésus bana kosamba. Papa papa nazobondela yo Yesu yo.
s'appuyer sur l'héritage que leur donnera leurs parents. Les autres peuvent se confier sur des milliers de dollars qu'ils ont dans leur compte en banque. Les autres ont des patrimoines qui leur ont été donnés ou qui se sont appropriés ou qu'ils ont acquis, Seigneur. Mais nous n'avons que tes promesses, Jésus. Nous n'avons que tes promesses. Seigneur, les uns peuvent s'appuyer sur les relations qu'ils ont par-ci, par-là, pour être positionnés, pour avoir des grades, pour accéder à des lieux et à des postes et titres. Mais nous n'avons que les promesses de Dieu. Nous n'avons que les promesses de Dieu. C'est pourquoi nous déclarons que tes promesses sont oui et amen dans nos vies. Tes promesses sont oui et amen dans nos vies, Jésus. Tes promesses sont oui et amen dans nos vies. Tes promesses sont oui et amen. Tes promesses sont oui et amen. Elles sont oui et amen. Est-ce qu'un porteur de promesses peut acclamer le Dieu qui a fait la promesse? Est-ce qu'un porteur de promesses peut acclamer le Dieu qui n'est pas un homme pour mentir, ni un fils de l'homme pour se repentir? Quand il dit, la chose arrive. Quand il ordonne, elle existe. Parce que c'est Dieu. Il dit ce qu'il fait et il fait ce qu'il dit. Est-ce que tu peux acclamer le Dieu fidèle? Alléluia. Gloire à Jésus-Christ. Que le nom du Seigneur soit béni. Amen. Alléluia. On viendra te chercher pour te remettre à ta place. Tu ne vas pas chercher, mais on viendra te chercher. Si cela n'arrive pas ce mois d'août, le mois prochain. Si pas le mois prochain, avant la fin de l'année. Gloire à Dieu. Lève tes mains. Seigneur, nous te bénissons parce que tu ne parles jamais en vain. Ta parole, c'est comme la pluie. Elle ne rentre jamais vers toi si elle n'a pas accompli sa mission. La mission de la réhabilitation, confirmation. Tu es le Dieu juste et fidèle. Merci de le faire, de redonner de la valeur à tous ceux, à toutes celles qui ont été rejetés, abandonnés. Et nous te bénissons pour ce soir. Adonijah a été détrôné. Et Salomon a été intronisé. Oh, que tu bénisses tes enfants. Tu bénisses leurs familles respectives. Tu bénisses cet après-midi, cette nuit. Tu bénisses le reste de la semaine. Que l'Éternel vous bénisse. Soyez la tête et non la queue. Que l'Éternel vous élève. Qu'il vous réjouisse. Qu'il accomplisse vos vœux. Qu'il vous accorde la bonne santé. Qu'il vous redonne de la valeur. Au nom de Jésus.